Messager qui poule. Boni santé, balangi émission biso na biso bazolanda yo. Santé nanga vomé kitoko na kombo nzambe wakoko na biso ndenge toloba toujours bon message donc la paix dans le monde dans la paix. Donc na pesi bandeko ya émission biso na biso mote pe mokili mobimba bana mike batata ba mama bange bakonza mokili bakonza mboka basoda bamfumu bayimboka donc c'est que kimia nzambe wakoko na biso etambo na mutete pona kofungola pe kolongola o tobengi minyololo nyonso oekangi biso misu pe epitie biso na kati ya kokosa. Merci messager mo pe katina oyebi ke bandeko basepelara soki yo sa l'émission bazanga na esengo même ba commentaire na bango balingami ko fongolela bango mai o mabombama mais lelo eza beaucoup plus même mabombama te eza réalité o ezo libela biso katina mboka oyo obungisa bandeko la biso lo ndenge to komi ko bungisa la bango eza lisusu vraiment comprendre c'est vrai que yo za molobeli bakoko makambo analyse o yo posali yango to sali yango te. Bon, constat ezali puisque ezakaka na Maroc iteme ezali na point nyonso ya monde esika noir azali noir azo surpasser to pe azo ko subir ba conséquences ya makambo ebele o tozomona liwa ba maladie donc ba biloko na nyonso tout eza na ba cause na yango esengeli noir aye ba principe na caractère ya mateya oyo eko aligner ye pona a se retrouver na ba meurtre te à se retrouver na ba maladie ndenge na ndenge te puisque ute bandela mokili bakoko oyo nzamba kela ko babandaka mokili ba vivra longtemps pe ba tchaka na définition na bango ke liwa ezaka ka déplacement ya planète ezalaki na système auto lo balelo te ke mutu so akufia ke libela te bakoko da baloba ke les morts ne sont pas morts donc esengeli siko to te ya to lakisa batu to kufa to kendaka wapi to utaka wapi po to yana mokili po ba bisu ba bika mutu so akufia ke lifelo muso okende paradis. Mais ce total il va constater tout le monde que liwa ezaka moko mais chaque liwa est une définition na yango c'est que faut te passer sa définition il y a biloko nyonso tout il y a liwa na liwa pour tout comprendre tout l'accès l'homme noir tout l'accès tous les peuples du monde que définition il y a liwa o ezo utawa pipeni to sengi to sala pour na tous en attend il y a mulai ya vivre na biso na mokili. Merci beaucoup messager qui poule pena sora zi micro oyo azora tana vraiment ya kosolo là messager qui poule au moment où tozo sur la boye bandeko bele bazola na biso na monde entier. Nabi ke Mamoudiane, maîtresse de ses plaisirs, azolanda biso, alobaki soki oyambi messager qui poule, c'est vrai ya betara retour na mboka oyo Mamoudiane maîtresse de ses plaisirs. Messager qui poule. C'est vrai makambo ezoleka oyo yo oza molobeli ya nzambe ya bakoko. La stratégie nini, maele nini, toto koko sala po lelo to meka mpe koyeba ko éviter ba bon, normalement, l'Obama a déjà calqué Nzamba azaka mututé, mais Nzamba nde azoko vivre na kati na biso batu. Donc, les stratégies sont belé autres pour ça là pour éliminer le système oignon tout puisque ne bandela mokili Nzamba tonga sala mokili apesaki mutu awumela. Donc akende na batamo ko bo OK obotamaki bébé kino ko koma mubange ongulumi colonne vertébrale ebumbami eliwe ezaki na ba définition ndenge na ndeba liwa monsieur ezaki disparition moi mutu akufite ke to lela mais a disparaître ya limwe ka bongo c'est que liwe ezali ka phénomène moko ya déplacement ya mutu alongwe na corps physique akoti na dimension o toujours ko benga ya invisibilité pona ko pesa continuité des programmes ya vie présent au biso ba vivant otikali nango par rapport ya contact. Donc l'homme noir il faut ayeba makambo na ende na utelo ba ke pona to éliminer makambo nyonso ba secret monsieur ezali ke il faut to buka ba kwa nyonso na ba cimetière pona to laksa siko ke mutu akufa kate et to signifier esika bato bazo kufa bazo kende po ba prison ba esprit ezebele so lelo mundela te ya bato enfer na paradis biso pe ba noir il faut to expliquer que biso ba noir tozali na planète bleue tozali pe na ba sephirat tozali pe na ba prison sous le roi prison ya mbengu babenga un village mbengu. Merci messager ça autant j'espère que tu le dis reportage oyo bandeko basalaki bandeko na balobi soki lelo baliwe za na kati mboko Maroc et ça parce que bandeko na biso oyo baza na Europe banekishaka biso moins trop balobi bongo balobi baba zo biso en charge balemba biso te ko balobi ke bandeko na biso ya Europe ba komona lokato za awa esito koma lokato za awa na cité Maroc. Parce que tout ça interview tout autant la comme beaucoup bateau trop te bateau bolonda biso bo comprendre déjà pour aider ranger bande comme souté baza pembeni parce que tout ça va finir balobi et ça ba raison bande ko la biso poto ba négligence ta bango yebisanga yo za pour bango tout ça contre bango
to bandeko muso esa ke babebisi bambongo yango bandeko basundela la bon est-ce que faut sundela ndeko na pas bebisa mbongo esibiko na côté na poto landi mange biso tout pour que ça peut Thierry Massandi malobalo mais on est allé clair so bandeko balandi na interview on atala bandeko ndeko ba défendre makambo etali ba kokoso nyonso ezokutela biso awa wana sens physique ezali normal ça veut dire tant yo ozali na poto yebi ke na tinda ndeko na ngai azaka ana Maroc ça veut dire Maroc babenga mo Afrique Nord. Ça veut dire Afrique Nord on a 4 saisons mais ça différent na place au bino bozali. Ça veut dire fournir ka be fond de kono alongwa na place à souffrance parce que difficulté makasi ezali abatu bazoko se perdre na ba raisonnement soka monique azoko fonctionner te to pas azoko katé et ko pesa epé malade ndeto omona ke batu bazana ba oto benga na hôpital ba koyiba AVC le loto omona ke batu musupe bazokufa donc liwa to cholo ba ke mutako kufa pona souci ya kozanga eloko moko boye. Mais ce qu'on a dimension spirituelle nde esika o ezali lokola base na biso puisque mutu mwindu ute bandele mukila zaki na droit divine. Mais tant ba premier missionnaire ba en Afrique ba longoli biso droit divine ba pesi biso foi en Christ ya mwana nde mute pesi multitude ya liwa ezala ba croix nde to mona ba croix ezana mukili et multiplier ba to ba kufaka tout le temps. Ça veut dire ezana batu mususu o ba yaki ba deviaki loi naturelle ya Nzambe bango ba kotisi ba système moko magico religieux o bando ko promouvoir liwa ba to ba kufaka belé pona et avantage ba faire na dans la réalité nous on a 19 sortes de croix oyo église catholique topé ba missionnaire ba sambo ba yana en Afrique et vanda chaque fois azana musala nae messager s'il vous plaît olobi ezala ba différence ba croix belé mais ah parce que na kati ya mboko Maroc ba croix ni za raté ça ezala raté siko atape ba croix il faut y la communauté la biso parce que moto so la beaucoup plus osé la biso la communauté oui il faut et la communauté la biso ba wana to ndenga ni messager na zo batté par là. Bon, ce total phénomène à l'Iwa et je vois Batunion sur les Camerounais, mais ton avis sur les Congolais et l'équipe on a ni quoi ni Congolais ont souffert pour tous les peuples du monde. C'est parce que y a des moutazali locaux le fondement. Il y a monde à un mois à dire qu'on a Colongola, autre chose la souffrance union sur au bateau subir na mokil. Mais le quoi azali perdu. Ça veut dire y a des moutako souffrir. Quand il est là le que ceux qui Congo bongi, toi à salir le Congo bien Afrique mon pays à la libérer. Parce que bah reconnaître que y a un centre du monde, y a un fondement et c'est comme solo union sur ya mokili et bandaki puisque mutu utaka na moya kitana 44 fois équatorial. À ça 65 millions d'années. À Koufate, il était disparu à retourner na moya. On a prouvé que mutauta mabelete a aussi la position à mabelete pour mutu soka kufi tanga ko pola nzoto na oyo e ko bimisa poussière mais poussière wana ezali différent na mabele poussière wana babengi yango matière première dominante et ko beka nzoto na biso to bengi corps physique azali ko couvrir 6 corps moko na kati il faut biso nyonso to yeba définition ya ba corps wana pour na to yeba ko se protéger o mutu so ayebi ke liwa ezali ko ke libela te. Si vous avez dit que l'Iwa est allé au tiki mokili, l'Iwa to kufi to ke kunde to kunde to ba kunde na sama bele. Aucun nil part, ça kana kata mokili. Donc mokili ne mutezo ko égorger ba planète nyonso ko ezoko bomba, ba esprit ya bato esika bato bazo kufa ba okende ezali ba réalité on nzamba sala ke l'Iwa ezali kaka phénomène ya mutu alonga na corps physique a changé milliers mais azaka na kata mokili pona et permettre continuité de programme ya contact na biso na ba oyo bazo kufa donc ba secret makambo na ezebele yango to mona lelo bato ba kufa ezali na ba kanyoso dans la kanyoso wana il faut to yeba un biso moko mi batela mais mutu mi batela ka soka yebi principe na caractère ya logique ya ligne de conduite na mais congolais africain azana conduite te aolandaka ba conduite étranger yango monto banda ko kufa mingi po ani po un nzoto to respecter alimentation autolesa nzoto te to lesa nzoto ya biso ba formol et diminuer biso ba âge soki to ju makambo etali pour vivre na biso ndento ko se protéger contre rayon soleil pour na to créer cancer te ndento ko se protéger contre te mais ko za na ba fleur to bénéficier odeur nango pour na et augmenter biso soki to lobi ke to lié ba repas po ko sa biso ke to za na longtemps ba repéser belé par exemple biso ba congolais to pe ba africain so les soso moko ya mobimba ba soso ya biso ya Congo ba soso pondezité o ba otu ba kisi e ko lambangu te ba soso penda o Congo le la ba kokodio so les soso mobimba o ba kisi 5 ans ya vie na yo il faut messager qui polo lokola na sanga moko pété na confrère na journaliste Thierry Massandi a posé des questions na messager qui polo contenu ka ya ba réalité autozo vivre na mboko dès le début na session na toujours sur là pourquoi ba congolais to comme ko kufa na Maroc est-ce que ça pour ba chef na biso to benga ba bandiko so ba na Europe et la biso to ba zone négliger biso to ça conduit biso micro no yango yo Thierry Massandi
Ouais, merci beaucoup mon confrère Casanova du plaisir. Merci. La parole au plus on a mission au biso na biso, on a proposé. Bonjour messager. Bonjour les mogo Thierry Andos Massangi. Ouais, messager, on a posé des questions. Quelque chose de bossé Zali. Marambo so comme la personne na Maroc, les bandits baso kufa na Maroc awa. Na habité sur Zali biso moko, tozo tambola mabeto, tozo délaissé to ni. Wana otolo bake ba cause ezebele bato ba okufa awa manque ya soutien, bato bazo kufa awa pona po négligence ba oyeba su neni ya ko entretenir nzoto na bango te. Ça veut dire en réalité nzamba sala mokili na apesa biso ka eloko moko ke mutu miyebo zanana. Tango miyebi ke naza mutu, ça veut dire okozana ba valeur moko boye ya ko se maîtriser pona o protéger corps na par exemple kolia na komela. Donc oliana komela na kolata na kosokola nzoto entretien wana nyonso ekoboma pe mutu bato bakufa apona azana souci emsumbongo batindelaki awa ekoka baposa na ete tanga bandio kanisa lobi kuna omona AVC à côté hôpital so soins ezali na rapidité te mutu akufi bato musu pe bakufa awa le mususu amela mingi mais azoyeba te biloko nini oyo ko se protéger contre ba oyo tozoko benga lokwa ba masanga oyo azomela na nyonso tu wana ezalika na kati ya parcours ya vie na biso ke tozokufa eza na ba cause ebele eza na ba cause ya négligence tozoyeba kozwa soin nzoto na biso te tozoyeba ko protéger nzoto na biso te mais na point de vue nesika onga nazali nde siko na olobake lokwa déjà tobungisa racine oyo nyonso etikali tozaka délesté donc tozaka en débandade pour se retrouver puisque bakoko baloba déjà que non mutu azali lokwa mbuma nzete donc tokufaka te mais tokendaka pe tozongaka messager qui pour nebi ke nebi olote na mboko oumé na mboko ebi ke Maroc o to la na pays na biso neto ata ko yokango et la soutien était tout le monde là o mais situation actuelle il y a monde des eaux changé pour l'année ils ont changé puisque tant on bat là qui va trouver que non et n'y a mabele tel les gens matière rebelle il faut pas côté un système d'exploitation c'est veut dire ba frena qui batu ba ça la système de reproduire mokilanza mais na réalité naturelle ba côté qui na ba réalité chimique ce que ba réalité chimique wana ba lo dans les souté ba comment vivre na bilo mongo ezali zo kolamba mongo ya engrais chimique kasi et pesa biso ba malade bilo kona nyonso et rendre biso vie mukuse mais ce que biso il faut tout le ce que yeba ya biso moko pour ça to yebi ya biso moko et ko protéger biso par exemple bakoko kala o bazali ki lokwa komela masanga ba yeba ke tomba komela masanga bazana ba accompagnement ya ba makasu ba mondongo bazana ba accompagnement ya ba pays ba kifu oto benga manvala ezali ba sorte ba nzeto ba bande ko se protéger na ngo vie ya ba posa nzoto o bande ko salela mais biso lelo to yebi ngote biso lelo to bota mika génération lelo to komo mona ka ke iPhone landa on a coûté. Maintenant on l'a dit oyo coûté, aux analyse mon côté et aux a toujours passé. Ça veut dire mutu akufa raté mais mutu a changé la planète. Tant a changé planète il a besoin. Ouais. Question en ezali ki neto ala na moko toki ke batu mususu ba kufa baza délaissé na bandeko babimisa bango ba trop stressé et ba malade il faut ko mela biso na mboko. Bato babimisa batu na ba na Congo au memi ndeko no na Maroc. Aux occupés, souhaité, nous sommes à mon voyage, Koufa, à saboter, et on va nous souhaiter, on met dans la pause, il y a pas de loi, on a beaucoup de mais voilà, les alibes a raison. Les alibes a raison, puisque de part et d'autre, les gens qui sont babimi, ça va être un sondolé, le quoi qui a bonga na Maroc. On a bongité, à ça toujours na autre zone bien à l'ocola, donc terrain mon combo, il y a passage. Et ça va détente, mon gars, mon cas, c'est la chose, il doit soutenir, il y a les 15 là. Mais ceux qui sont soutenir étaient bâtis awa. A foot anda kundanga nini, a reliande ni du jour au jour. Ça veut dire tant que soutien zate na bande ko o bazali banda, badimisa ki a koma stressé, a banda ko raisonner. To za bande ko musu na minute o bazana hôpital, AVC. To za bande ko musu pe ba uti ko kufela biso awa. Lokola o to zoko benga Elvis Elonga. Dans la PC ba mes condoléances ebele, talaga maman na biso, hein? Maman Tina. Ouais, boté libiso bana, petit libiso bana, mais à Koufi. Na minute to lo ba boito, za ne bembe na kati ya mort. Et comment yeba makambo ebele, mais makambo nyonso nzambe azotia biso na kimia kati na mokili kati na kimia pona toyeba ko résoudre toujours makambo. Soki ya solo, mutu so akufi ka biso ba vivant de to kundaka e. Ça veut dire biso pe ba vivant ko to luka to yeba tant to kufa ka to kendaka wapi. Tant to huta na mama to huta ka wapi, pe to yaka osani na mokili. So mutu ayebi ba définition na nyonso, mutu ako valoriser tant ko vivre na kati ya mokili puisque bato bandela mokili ba vivre ba 500 ans, ba 1000 ans.
ba 2000 ans po ba yeba ka secret ya nature ba yeba ke akolia biloko ba engrais chimique mais ba ndole sanzoto na nature tant azo kotsa nature trop na kati nzoto ezoko augmenter ye parcours ya ko vivre na kati ya mokili mais mokili lelo biso to botem to kuti ba mélange omona mutu alia ka lem susu ba maki nde to omona awa mais to olia ba biloko na nyonso o net biso to na ngona Maroc to pe eza na poto ba chimie ba engrais chimie ezebele ba biloko wana bando osala ke bando lembisa biso misisa nzoto bando lembisa biso mikuwa même na kin tozo vivre poane ngai pe na présenter mes sincères condoléances na Elvis Elonga ata ko perdre moi si na mama Tina na pesi susu na présenter mes condoléances na toute communauté camerounaise ko bate ko kunande ko na biso camerounaise akufaki kundaki lobby bon messager qui pour question na nga suite ezali kaka yo lobini na nyonso ko ezo combination na Maroc yo lobini nyonso yebi ke mboko tozali tozali à l'est d'abord mboko tozali mboka mo ya barabe bazolinga biso te bazotraite biso baasie oyebi babenga biso baasie ya banoir yo lobini voilà nyonso wana ifoto mipesa makasi na nzambe komipesa makasi na nzambe eza teke okenda ba église kosala ba carême ntango oke esu kosala ba carême eza esu koboma nzoto na nzala wana ba système nyonso tomona mutu aki alali nzala 10 jours 15 jours pas résoudre ba problème na ye ti lelo bato balali ba carême mais pasi ya mokili esili te eliko bake komipesa na nzambe ezali to respecter conduite na biso ça veut dire na kati ya respect conduite okoyeba sikoyo niveau nini oyo okoki koatteindre po tozovivre na génération oyo omona le mosusu mwasi moko boye asala vi kala mais le mosusu yo oza mwana moke ya lelo okoma obima na mwasi wana kasi okose retrouve mpe na bamicrobe ozwa microbe vie ya parcours ya vie oyo asalaki ça veut dire il faut toyeba batemps na badisponibilité ya kose protéger mpona oyo nyonso ezokomela biso ekoma te bandeko mpe bazobimisa biso toza libanda bayeba mpe ndenge ya kosoutenir biso mpona tozala na évolution ya koatteindre objectif na biso mpona totala sikoyo réalité oyo ekoya liboso ça veut dire na kati ya Maroc eza mboka nzambe malgré eza mboka barabe mais nzambe ayebi pourquoi yo oza awa ayebi pourquoi nga nazali awa ça veut dire ye nde moto azali maître ya circonstance nyonso azotambwisa motu na motu na parcours na bacroisement ya réalité ya vie oyo ye abongisaki mpona yo okokutana nango mais baliwa mosusu eza mpe berere yango nauta yo olobaki baliwa eza ebele motu mosusu bandoki babomaki ye ota motu bandoki babomi ye ese motu wana aza wapi aozela jugement dernier aokende lifelo mbala moko aokende lolamba moko selon des bible ezoloba non mutu so bandoki babomi ye bango nde mbakokanga ye bakozane quelque part mpona kofonctionner lisusu après la mort nde tomona banganga baotravaille na baesprit kati esprit wana ezali baesprit ya bato bakufa non bango bakokezomona bacimitière donc makambo eza ebele po to empêche yango mpona tolakisa sikoyo divinité ya nzambe elengi nini vie ya bateau baza vivant na bateau bazokufa donc mutu akufa te mutu soki akufi il est permis azonga mpona kopesa biso continuité de programme ya vie oyo biso totikali na pesi yo merci kosu na opportunité na émission oyo anga mo mobimba na kobenga yo to développer makambo mobimba merci Casanova du plaisir mon confrère plaisir à tous ndenge tozo travailler partenariat nde to soleil na kati donc zanga pete ko dédicacer ba ko ngai ko tozalaka na bango soki na bwaki bango te ezala pena mabe na pesi base conscience nyonso mbote na Jocelyne ya Metiola ba gros bisous. Merci Thierry Matsandi. Merci vraiment na question pe capital ya mutu ya opposé messager Gipulu. La façage merci beaucoup ya trop la bonne sanité mbote na kaka na mon vieux Willy Sionga l'écran distributeur na kati ya Paris kuna. Merci sous na mon vieux collège Sionga collège Sionga ouais collège Sionga mbote na yo so rivende na bisimo kombo na yebika ba kombo peleke belé na mutu messager Gipulu vraiment na la nyondo solina ndeko na ngai comme na ngai Thierry obisi biso parti moko vraiment na moni très important parce que mutu wa benga ngai na tanga lobi na ngama mboso le kana mboka bino ba journaliste bolo boso lo baté et tout eza le lobby so peut remis ko za la cause ya ba liwa mususu o peut to komi ko vivre na kati ya mboka o négligence bande ba pousser ba raison toujours lia bien te to lingi masanga makasi trop on a yo rolo bani na bato balobi ke to lingi toujours négliger minga kolia to lingi masanga makasi beaucoup plus masanga kolia muke donc na habité yo ça contre muke bisena mama bon te na ko za la contre yete eza ba réalité auto passer nango eza mutu musu batinda ya mbongo ya okokate
Ce que le roi doit coincer, tout ça, au Kangama, puisqu'il y a un Maroc à place au Kende Zagate. Ça veut dire que place au Kende Zagate, tu peux raisonner les moussoukas en attendant moi job ou éco salaire fourni et fort et bapo soit en montant se retrouver tes moussous à un souci à Kenda attaque au mela pour na équité ça gagne moi température et raisonnement to ya merde. Mais tant yo zo mela yeba ke ba mela na nzalate. Zomona siko wana za siko ba conseil otolo ba ke ezali ba devoir ya batu onyo suto obenga basali na nzambe bango mtu bando kote ya siko makambo wana pona ekota ka batu mais omona lelo ba pasteur ba te yango te batu na église ba te yango te bango ba te ka prospérité na guérison na miracle ozomona dona kati lo bango ke non misala ya kote ya batu pona ba yeba omoto na bango ndeni ba protéger banzoto na bango ndeni ba kobibatela vie contenu ya ba maladie to ya ba kokosonyo sezo tungisa biso ezali biso bato to lobela makambo nzambe eza ba pasteur eza osamba na église ni maintenant on se porter garant déjà que ozali mosali na nzambe il faut ote ya kabatu ba yeba ndeni ba batela nzoto na bango côté ya batuka aussi la prospérité te côté ya batuka sûreté ko soto kufi to kelibela mais ba koko na biso akala baloba de yake mutu akufa te donc les morts ne sont pas morts yango sans plus tarder na lingi na ipsa journaliste Emro Kazamo yazali ah OK sujet lisolo otozana yango il faut te expliquer batu ba yeba to utaka wapi to kendaka wapi so to kufi ça veut dire sujet ezali sur base ya définition de la mort yango ne muteko lakisa batu nini o ezali concerné dans la réalité pona bokoko na biso puisque chaque peuple a une culture nae tala ba arabe ande ba okunda bibembe na bango bakunda ande mona ba chinois te ça veut dire biso pe ba africain to za façon na biso to kokunda bibembe na biso mais pour ko tarder te ko umela te pona tala kaka o eza émission donc etala etanga minute na réalité mutu akufa te mutu soka kufi na minute wana kufi misu na yeko ke na tinela molili tant misu na yeko ke na tinela molili après quelques secondes 5500 degrés na 5000 ampères ya moi et ko beta na misu wane toboki pona a se retrouver na direction o ya ko kende mais mutu so akufi asala ka 27 jours na sama bele donc tant tolela mutu akufi awa tant to ke kundaye après 3 jours to ke kundaye tant to kundaye ça veut dire na kati ya tombo akovanda wana ti ba ancêtre o babandaki descendance ya famille wana bango ne mbazaka na mutolo ya biso nyonso tant to bota makobota mbakati o mutolo babombi yango to pe bakausi yango. Ça veut dire spirituellement et comme à ceinture d'attachement. Et ceinture d'attachement, on a pensé que bazali na planète wana ya bakoko na biso ba bengi planète bleue, bako benda motolo wana place bango bazali motolo wana eko machine, eko ya okanga banzoto nyonso oyo za na ngo na kati ya corps physique oyo. Ça veut dire to ba corps physique eza enveloppe mais bomba ka 6 corps. Et bomba corps astral, et bomba corps causal, et bomba corps ésotérique, et bomba corps antécédent, et bomba corps o toujours benga sublime. Pe ezoko bombela biso makambo o etali bwanyana maele ya organisme plasmatique donc taba koko bako benda mutolo wana e chaîne bimisi banzoto anya so banzoto wana ko kenti na ba planète o esprit ya ancêtre na biso ezali l'esprit ba ancêtre ba bandaka descendance na biso ba africain donc okoma kuna siko bako analyser yo na organisme moko ba bengi yango plasme donc ezali organisme plasmatique ezali organisme o enregistre ka mapena malamu o mutu asala na kati ya mokili tant bako analyser ngo kuna na monde wana des esprits et kozana facilité bazongisa ona mokili soit otika la kuna c'est que mutu amibomi ye moko soka kufi akelibela ça veut dire bato bongo bazali na ba mémoire insuffisant donc baza bato oyo to sali bango na mamayele na biso bato lokwa na ba chronologie lokwa na ba clonage ndeto mona docteur Antitori na italien asala ki production ya 62 bébés na étude ya la chronologie ça veut dire to kolandela ngo c'est que pendant qu'on définit bien biso bato donc to botamaka donc to yaka na mokili to utaka na rapport sexuel ya mwasi na mobali yango ne mtezo former nzoto na biso bato donc ce qui de sali nzoto na biso bato mais tant to kufaka pona ozonga lisu na mokili to ozonga na oto zo kobenga lokola âme esprit ba corps wanyo suna uti otanga ezonga kasiko eutande na kati ba planète donc na réalité na ko koloba ke le monde sont pas morts on a vu sur la réalité nyonso ba yeba yike non tous ba prison d'esprit ba prison sur les ali na ba sie ya ministère ba zete ba prison sur les ali ba séparate la prison sur les ali na uti ko le village Mbengu donc village Mbengu ezali prison oyo ezoko bomba bato akana nyonso oyo batonisa na mokido so la moto esprit mabe ya ndenge nyonso moto akana ya makasi yeba ke so kufi o se retrouver na village Mbengu esika oyo ba bike o kende ko rouler 36 shit ya vitesse écoulement ya mai pona okoma kuna pa Mbengu donc Mbengu azali koko na biso ba noir oyo kitaki na kati ya mai pona pour l'accession grandeur ya invisibilité bantu
Merci messager Kipulu. C'est vrai que messager Kipulu a ça m'a belé à communiquer une émission contenu ya tant abisso moyen vraiment à sollicitation marambo eza penate mais na ba émission ko landama na sima o soki leki to sola vraiment bien un messager Kipulu et là comment on a une senga messager Kipulu soki ça lokwa na conseil moko ko pesa ba tutu oyo ba zibaka o ba perdre ba ndeko na bango na ba voix o bango ba moni déjà anormal ndepé na biso tozo constater ah on a parti Maroc sur on a conseil mon ko pesa avant message loba na présenter ba mes condoléances na ngai na Elvis Elonga oyo vraiment out ko bumisa yaye molonga ni na ye mais toujours ensemble ba courage belé papa nzambe mutapesa ka payer ka mutazu message sur on a conseil mon ko pesa ba tutu bazo landa biso na ndenge ni toko tambo bien pour la monnaie côté là on va mettre ça moi koko so tes conseils ezali ebele conseil to choloba ke ba bonne manière koza na savoir ya koyeba ndenge to koyege nzoto na biso donc tant nzamba pesi biso nzoto il faut te ba nzoto basokola yango nzoto eliaka nzoto ezaka na ba besoin nyonso ba besoin na biso wana to sela yango à la limite peut te ba définition ya besoin na besoin o to zolinga to atteindre parce que tant yo linga ke o salika mo peut-être ezali ya âge na yote à la longue o subir ba conséquences pour na to subir ba conséquences wana te il faut to laisser nzoto na biso bien kolia nan ya on te sala biso bien tozalaka na ba pensée belé te puisque nzambe ne mutayebi pourquoi yo leki na nzela oyo siko okolia ndenge nini bandeko ah balobi bandeko po tozomobilize bango aussi ba reportage oyo tozwaki lelo oni ngolisa bandeko mpe ya poto lokwa neti yo oza mwana message te mpona bango basoutenaka biso te bandeko basoutenaka biso tosenga kaka nzambe bakoko na biso asoutenir mpe bango kuna mpona bafongola mitema bayeba ndenge mpe bakosoutenir biso na ndenge moko ya bien mais so tolobaka biso awa toyeba na ndenge bakose protéger na kati ya makambo etali kolia ça veut dire na mwa moke oyo mpe batindaka donc tondima bango mais tokuyebisa bango toujours ketala awa eza boye ça veut dire kolia tokolia na mwa moke oyo baotindela biso mais baconduite na biso ezalaka ke mboka oyo ya bato eza mboka na yo te donc ntango eza mboka bato eza mboka na yo te yeba makambo nyonso ndenge ozosala ndenge nini okoki kozala po likambo na likambo eza na conséquence nango mpe eza na makambo na yango donc na mwa moke onga na kooloba ke toyeba ndenge nini tokoki kose protéger mingi biso bato baomipesa mingi na makambo etali lokola masanga to makambo ya basi donc bamakambo eza ebele il faut toyeba masanga omela masanga vi ya kwa autant yo lingo omela masanga mingi olesa nzoto bien te lobi kuno kobela oti problème o masanga ala nde mutegomi yo ok masanga yo nde mutosali yango donc ekoleka yo te yoka nde muto ko gérer yango mais yebaka ntango ozomela yebaka bato akala babimisa mayele masanga mpona komela bazalaki mpe na bamayele babiloko bande koprotégele nango nzoto omela masanga olia biloko asupu te lobi kuna mongongo ekauka yo ekomi na basymptôme malade ebele o masanga wana eza fo chimie ezali chimie baafricain ezanga dose te chimie nyonso eza dose mpo koka lobaki etungola pompe moko dose ezani eza makasi ya kisi makasi eloko bino kosalela donc toyeba nyonso po tosalela puisque toyada bamikolo tomipesa na nzambe olala kolamuka losambo ezaka teke nakanga me losambo mpe ya kati ezali kava nalala mpe na bi nzambe na ngai batela ngai sunga ngai nalamuka na kombo na yo kabelanga oyo nyonso nasili kozanga. Merci messager Kipulu, merci la batutu balandi biso dès le début émission na biso patili gedi garçon bien moto no yangwana pourquoi pas Kofi dans l'artiste bama satu ba salam na bino Jogo Alves Olivier garçon de disque so kuluma pourquoi pas Micho Kito garçon tona batatu balobi so robeta tatu ya TikTok buka Micho Kito on sentit vraiment la vitesse ya tatu ya sika balobi promotion kala troté ndeka bolanda racisme na biso Congo Top News.com esika oyo ba news ya kitoko ezalaka ya kosakana te balobi Nolita Mbule sage les visionnaires merci na Nolita Mbule sage les visionnaires oboyi Congo Top News.com salam okili na yo oboyi Casanova du plaisir salam okili na yo mbote na ngai na bato to balingaka biso pourquoi pas héros basenge le vainqueur de danger mbote na yango wana petit na ngai Rostov alors mungudi petit tina na ta pa makola la ta de promis na ngai tina na ta pa makola la ta balobi rose rose belle rose ah belle rose ça va bien vite ça sika et sur le nangana yo quand ngana muto yebi yo mbote na bino ba tubo ngaka ko di plaisir salamia toko